Dieu là qui nous a appelés, mes bien-aimés. Notre rendez-vous de tous les samedis à partir de 22h, c'est le programme des femmes, de femmes, de femmes, de femmes, de foi. Alléluia. Yango ndekoza na kati nesiko mwasi sipela. Sipela parce que ozungolu ya koyoka nzambe na nzela ba wumbu na ye eza azarti. Ozungolu ya ko se connecter nesiko pona koyoka penser na nzambe pona bomoi na yo. Mes bien-aimés dans le Seigneur, yoza na kati nesiko yo oza ko inviter baninga ozo partager pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et lelo invité na biso spécial oyo to rataki samendio elekaki mais lelo nzamba ngola asali biso ngolu nzamba lola asali biso ngolu ke image eleka malamu invité na biso la servante de Dieu Mama Brigitte. Alléluia. Mama Brigitte azana mboka ya Bruxelles. Mama Brigitte la grâce Mabinga azana mboka ya Bruxelles, mes bien-aimés. C'est une femme qui a la grâce de Dieu, c'est une femme qui a l'onction de Dieu, c'est une femme qui a le menton de Dieu, c'est une femme qui a la bouche tordée de l'Éternel. Vraiment, Maman grâce à Koloba Mingite, nazotika esika na mama na biso la servante de Dieu Mama Brigitte pour na kolobe la biso o nini nzambe atie kati na ye endeko o za na question ko poser question na yo tangu matezo leka et to za na capacité ko poser Mama Brigitte. Thème o tozolobela, une femme sage bâtit sa maison. Mais bien aimé dans les Seigneur, na ba vidéo précédent totalisa kilo lenge nini mwasi akoyiko tonga ndaku. Totalisa kilo lenge nini mwasi oyo azali capable ya kotonga ndaku. O nini oyo esalaka mutu atonga ndaku. Tomeka ko simba ba point mais bien aimé oyo ezalaki fondamental. Toloba ko ezali fondamental ezalaki nini fondement. Parce que ndaku oyo fondement nango eza malamu te, ndaku wana ebukanaka. Ndaku oyo fondement nango eza solidité, fondement nango ndaku wana erésistaka te. Et tomeka ekoloba na ba vidéo précédent fondement oyo nini tokoye kolobela. Tolobaki na kati na fondement. Alléluia. D'abord une femme doit bâtir sa maison. Azala mwasi moko oye moko fa tonga na ndaku na ye o ezali bomoi na ye. Parce que oki jamais kotonga bomoi na yo te sans toutefois okene kotonga na ndaku alibala. Tomeka ko sima mo ba point ebele na kati nisika wana o ezotalisa biso fondation. Na libala nyonso ki fondation eza malamu te, libala wana ekowumela te, libala wana ekovanda te. Et qui les fondations par excellence, c'est d'abord c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Moi si oyo to libala oyo evandi na kati na Yesu Masiya te, libala wana quel que soit le lenge ko ikozala, quel que soit le lenge ko ikowumela, suka suke kozala renversé. Prévané na nosi ya Kana, fête ezalaki malamu, ba organizaki fête malamu, nyonso ezalaki malamu, mais subitement 20 ezangaki. Mais bango bazalaki na ngolu parce que na fête na bango Yesu azalaki. Et ce qui Yesu azalaki te et nous a la catastrophe parce que 20 ezangaki. Et tozomona lelo ba mabala mingi 20 ezangi et 20 ezako se mona na susu te, 20 ezako se qu'on se paraît traité. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de Christ. Et quand il n'y a pas de Christ, il n'y aura pas une nouvelle veine. Quand il n'y a pas de Christ, bolam cause suscité. Et nous avons dit que la maman na biso Brigitte, la servante de Dieu Maloba, pour na kolobe la biso oyo nini nzamba lola atie katina ye pour na kolobe la biso etake basi oya mabala te basi o baza prête pour na kino kota na mabala. Maman Brigitte Malobeze pa na yo. Sois béni maman. Soyez bénis vraiment. Na kozwa parole na komo na yetu na pamboli mutu nyonso azali na ligne. Vraiment thème na biso principal ezali une femme sage bâtit sa maison. Et la femme insensée le renverse de ses propres mains. Donc Bible lobi na biso mwasi oyo ya mayele yenda tonga kandaku na ye likolo ya mabanga. Likolo ya mabanga. Oyo ya soba atongaka ndaku na ye likolo na zelo. C'est-à-dire soko tie loko likolo na zelo tangu mupepe yaka imemi yango nyonso. Eloko etikalaka lisusu. Et tangu yo tongi na sima oyo sima penza oyo sima osangisi na zelo
na mai omélanger yango bien ntango yo okotika yango wana balobi eloko wana oyo batimoli donc il faut nano batimola mabele donc travail eza wana po sans travail okosala eloko moko ya kitoko te okoya kaka lokola bato oyo bazalaka presse bango bazalaka soki bayembala moko badepose eloko bazala temps te ils ont pas le temps neti biso à la poto on n'a pas le temps on est toujours pressé on est toujours pressé de continuer d'arrêter de finir mais mutu oyo azwaka temps na ye abandi kotonga ndako na ye azwi makasi il faut zala nano na makasi faut zala na mayele faut zala na bainstrument sans instrument okokotonga ndako te alléluia naye kolobela amen mama moko normalement ntango nga nalobaka mpona bafemme nalingaka koloba mpona moto nyonso ndenge toyali awa nayebi ke na bapapa bazali na ligne nalingaka mutu nyonso azwa ngolu mpo ntango bible ezolobela na biso mwasi donc la femme c'est Israël ou l'église de Christ yango nde bible ebengi mwasi parce que tobosalaka te mobali ya libala oyo azali yesu kala mingi te akoya kozwa basi na ye donc ntango ngai nalingaka koloba makambo ya la femme qui bâtit sa maison elakisi chrétien nyonso omitia na esika parce que makambo oyo ezali motuya halleluya donc mutu oyo azolinga aconstruire ndako na ye eke ndako emonana tomoni na Congo nga namoni bato baconstruire bandako ya baétage apres ekwei bato bakufela kati pourquoi parce que fondation ezalaki solidité alléluia alléluia amen kosambela l'église nazalaka tozoteya bamama tozoteya bajeune fille nga nakutaki kuna bateyaka kaka bamama makambo ya kolamba makambo ya kolengela mibali alors ntango nakendeki mbala liboso esepelisaki nga te nakendaka su te alors paster abengi ngai paster abi na ngai mama Brigitte ozoya te na réunion bamama pourquoi nga nayebisi na koko ya te na age oyo nga nakomi est ce que naveya nalongwa mpe na ndako na nga nafuti essence natike nayeka mpo bolakisaka ndenge balamba nayeka bolakisaka ndenge basukolaka ndako nga namoni yango eza dérangement alors paster alobi yo olingi nini ngai ngai mpo na nga mwasi oyo alingi okende na libala na ye ivo atia fondation na yesu mwasi oyo olingi okende libala nde toyali awa toya babantu toza babantu makambo na biso eza kilo ezala bato mosusu na bafamile na bango babalaka te ezala bato mosusu bapesa yo kaka kombo ya moto moko azalaka ndumba bagénération ya génération donc kombo wana ekanga ye parce que kosakana na puissance ya kombo te puissance ya kombo ezali trop puissant eza mozindo alors bakopesa yo kaka kombo moko kaka boye ya mutu kombo wana ekola yo makambo nyonso koma kosala esimbaka su te ngabi yango wana na biloko wana nyonso naza na expérience nango nanga expérience yango mpo nga moko ndenge nali awa nazalaka mwasi kitoko moko nabeba te nazalaka kitoko moko nazalaka soko talinga obangi nazalaka mwasi baministre balandaka me mokolo mobali na nga aboyaka nga nalobi Dieu m'a enseigné mokolo mobali na nga aboyaki nga ake kozwa ne mwasi mosusu 14 ans de mariage nazomonaka mobali alelanga me mokolo mobali na nga aboyaka nga je plairais comme pas possible namonaki naye juste namoni que oui ya une malédiction donc ndenge nalobaka ka malédiction ereklamaka biso mona alléluia yo wana osepeli na zimobali ekoma okendela bakombo na matoi ya bato bato mosusu matoi na bango eyokaka te soki eyoki ka mbala moko malédiction mpe ekoti wana donc yo mpo oti fiancé moye mpo bombama na kati ya ndako eza te moye mpo bombama bisika eza te okobana kotambola na fiancé ola otambola na fiancé peut-être ya puissance ya église lokola lelo bato ebele bazobalana na baéglise
omoni prière et église pour prière et église ya la puissance église ya puissance Amen. omona bozo préparer mariage na bino église pe comme bondela pona yango omona ba mariage réussir mais tant mariage ko réussir omona ndeko azongi na ndako oyoka nzambe ndenge nzambe amemaka oyoka komona sera yaka so église te mama ponyo yaka so église te mobali nanga mama mobali nanga mobali nanga lingi te non mobali nanga mais mama mobali no alinga te ndeni mais yo tiki ava boye ndeni mais bomba libala na yo na maboko ya nzambe ye aza ebomba melo ye azali abombaka biso na se ya mapapu na ye tozali protégé sous son ombre donc sikoyo ntango yo oye nano église wana obondeli nano bato oflate nano nzambe asali ngolu na ye atie parapluie apesi bapouvoir nyonso makambo nyonso ekoki sikoyo babali yo wana sikoyo okomi otatone nakoyaka alobi atikala lekalaki na pongi me mabe ya nzambe ezali wapi soki nzambe apesi yo mobali eske komi problème ya nzambe okomona sutu mwasi mosusu okomona uti obota biso tomoni makambo ngai aza ancien na église namoni makambo mingi omona mwasi mosusu auti obota bondeli tokotaka baretraite mpona bato oyo bazoluka kobota okomona oboti tozomona lisu te meme mwana oye meme mpa kopresente epa nzambe oyo kaka moto abunga mama ponyo yaka su te ndeko atika mwana te sikoyo komi kofunda mwana epa nzambe il faut tosalaka très attention ndenge nalobaka nzambe aza ndeko na biso te nzambe aza noko na yo te nzambe aza tataleki na yo te nzambe aza nzambe konde ya nzambe babengi yango kuru nzambe azalaka na colère te biso bato twaka na colère me kanda ya nzambe babengaka yango kuru wana ekitaka ntina 4e génération vraiment tosala attention ebe esengeli mwasi oya kobomba libala na yo epai ya nzambe parce que nzambe azali fondation solide aza mpenza fondation solide na nyonso bible etalisi biso ester ester ntango tomonaka ntango tomonaka badani bamannequin mais na kati ya ancien testament ester azalaki parmi les mannequins donc mpo ozala eli liboso ya roi donc il faut zala vraiment la plus belle et puis ntango awa baponaka mutu mpo baponaka mpe ka la plus belle te baponaka sikipaa totali awa na poto awa na poto batalaka mpe niveau ya intelligence oyo ozalango donc yango monaka kaka ya azalaki kitoko makasi ndenge nini ye aleki te ndenge nini oyo aleki donc nyonso wana batiaka yango na contenu moko ntango bakotia yango ale babalance babi oui c'est vrai ye azala kitoko ezofrappe mais oyo azala kitoko ezofrappe mais azala quelque chose kati na kitoko na ye alleluya yango moni bapesi biso histoire ya badi vierge bazalaki ba 5 folles na Matthieu 25 1 tobandi na 1 tina 13 bible etalisi biso histoire ya badi vierge ezalaki na 5 bazalaki elengi mais oyo misusu bazalaki bazoba kande tolobi les insensés bango bazoba bango batongaka likolo ya zelo mais oyo ya mayele bango batongaka likolo ya libanga yesu la pierre angulaire ntango yo tongi makambo na yo likolo ya libanga eloko moko ekoya kosimba yango te wana yo simbami na yesu bana na yo mobali na yo ndako na yo oza intouchable ndoki akoya kotala yo ndoki akolala mokolo moko lobi ake aoya su te alleluya yango moni lelo bakretien bakomo banga bandoki ngai o nzambe asenye nga
baprophétise ngai kala kwa ndoto bwe pona pia kasumbongo te baprophétise nganga na ndoto bakretien nyonso bakimanga bakretien lukuta Bible lobi Christ en nous espérance de la gloire Bible lobi apôtre Paul a lobi c'est lui qui est à moi est plus grand que celui qui est dans le monde yango wana esengeli to bâtir bavi na biso likolo na Christ pour se bâtir likolo na Christ okomi molongi alobi je serai avec toi alobi même 10 000 tombent à ton côté 10 000 à ta droite toi tu ne seras jamais atteint pourquoi parce qu'elle est très haut à protéger sous l'ombre là yango wana ba mama vraiment il faut vraiment to sala makambo to fondé to kobenga Yesu lokuta nazolinga babenga Yesu lokuta te ngaza témoin ya Jésus ngadi na alia auta na mokili donc nzambe ngala porte ta donc soki yo ni kanisa Yesu aza lokuta na oyebso Yesu aza lokuta te alléluia so lobi Yesu azalaka kaka mpona bato oyo bakola na église ngai ndenge na alia na kola na ngala balabala na yena ngako yakaka lokola mwasi akala na yeni wana mbalele kaka nazalaka Alléluia mbale boya ngai Alléluia nazalaka essentiel natongaki yango likolo ya zemi na bana kokanisa ngai danger nalataka talo baza tongo plesi bomona moto alata talo na 8h du matin alongola na 20h ngai wana j'ai bâti sur le sable nasimba bambongo ebele na mokolo lelo lobi nazangaki meme diero alléluia to bâtir ba Jésus to bâtir ba vie na biso likolo na roc qui est Jésus-Christ Psaume 125 lobi nanga si l'Éternel le bâtit la maison ceux qui la bâtissent en vain nzambe atonga te soki yawe atongi te oyo azali kotonga aza kotonga ya pamba soki nzambe abateli te oyo aza kobatela ya pamba bana na yo otiaka protection nini bana na yo moto nyonso akoya kaka tala mosika epa na yo kaka tout est permis moto akoya kaka tieka mbebe pamba oyoka mwana komi avute oyoka ozokomprendre sur makambo mwana osala te non bible na biso réveille-toi toi qui dors réveille-toi d'entre les morts esengeli totonga bandako na biso likolo na roho qui est Jésus-Christ alléluia totonga bandako na biso te kandeli biso moko tozala posa ya kotonga oyuka bato ngala yebi bafille obi ngala utala grand millier so koti ndaka mutu obangi muninga osala 20 ans na ndako mais na mona baninga nga ne basuka na kunda ebele il faut qu'on bâtir sur Jésus Christ qui est le roc alléluia so qu'on bâtir likolo ya Yesu te okosuka na libulu alléluia apôtre Paul alobi na 1 Corinthiens 3 apôtre Paul alobi entre celui qui plante et celui qui arrose il n'y a pas de différence mais Dieu donne à chacun sa récompense selon son travail donc bao basali selon ton travail yo salite obomi nzoto te osali eloko te ozolinga kaka ozwa nini yango bayemisio bacourage nde bazwaka moto mpo atonga il faut beaucoup d'énergie il faut ozala mpe na mbongo il faut ozala mpe na makoki okoka kokende kotokaka bamai okoka kokende kozwa biloko nyonso ozwa mpe bato bozala potonga ndako fozala na bato pembeni solide siko entourage no basungaka yo potonga ndako no batongo baza yo somona moto moko atongi ndako etelemi non fozala lié na bato siko yo bato wana baedaka yo potonga ndako okoka kosilisa yango batongo baza wapi mpo yo réussir alléluia même na mokili balobi demande-moi qui tu fréquentes je saurai qui tu es yango wana esengeli tosala bien armé toyeba tozala na position
mutu oyo akendaka kobunda ezali mutu oyo azwaka position mpo yo longa fo zwa position soki ozwi position te mwa yo longa eza te. Halleluya. Position kolonga ezali ya bato oyo bazwa position. Esther mwasi kitoko miss roi aponi ye mwasi ya roi akoka koloba kaka nga roi asi alulinga lokola roi alingi oboma bato na nga nakende kaka nakende koluka roi asi alulanga non. Esther ntango ekoki kaka bakoboma bato na ye. Esther alobi ye Mardoché azoloba na ye kede pa roi esala démarche osala okele pa roi. Mais Esther a aussi, maintenant qu'il y a un roi de roi pour mon il faut rendez-vous. Mais si on a la série, rendez-vous, il y a roi. Mais ma bonne peuple langate. Esther a tika qui tente. Attends qui montre te. Alors ma kamwa montre la tienne là nous pemben. Ma kamwa ya bolingo. Nga la tienne là nous pemben. Si on a le bilan sandisa la bolingo. Na ni bota langa ekufi. Esther a oublié qui bolingo. Atiaki bolingo pembeni ayebaki ke mobali aza mbeto hôpital ndenge ya leo le vrai secours ezali nzambe. Bible elobi Esther alukaki elongi na nzambe. Esther a programmé chaîne a côté prière. Alléluia. Esther a prié na ye tanga komaki liboso ya mobali alobi tuna nga eloko nyonso olingi nga nakopesa yo royauté nakopesa yo nyonso olingi na mobali afungoli motema. Haleluya. Mobali ada yo asilikaka kaka mobali alingaka yo te oza kaka na baproblème otikala fanda kaka mpo na bana naza su na shwa te babalaki nga te. Non, il y a quelque chose. Il y a quelque chose voilà. Yes. Condamnation voilà. On dit condamnation voilà. Il faut tellement. Condamnation pour l'homme. Amen. Il faut tellement makamna loba ki lobi. Il faut lamuka. On lamuka la pongi. Obi malaba 5 folle. Bible lobi na ngala Matthieu. Yes. La histoire ba 10 vierges. Tozala ki na ba 5 folle. Oyo lokola mwasi ya Lot ya zala ki les 5 folle. Mwasi Nzamba pesi ordre ke bolongwa awa na mboka oyo ya Sodome Gomorre. Mwasi wana azalaki mwasi moko telema ya ambiance mwasi moko alula makamu nyonso mwasi wana alobi azokende mwasi wana motema malamu te. Alleluia. Motema mibale azokende pa nzambe azotala kaka na nsima nzambe apekisi mutu akotala nsima te me mwasi wana atali tala ndenge aye komodire libota bana babotala tata. Alléluia. Quelle malédiction. Quelle malédiction comme malédiction à libota la yo. Tala mwasi ya Lot. Quelle malédiction. Yo mama oza wana oza pondeuse oza porteur de l'âge. Un porteur de l'âge, c'est quelqu'un qui donne la vie. Alléluia. Tu as donné la vie aux enfants, mais donne aussi la bénédiction. Moi, c'est à l'autre. Autant où yozo sala bakamu musus, ozo yebate ke ezali Bible lobi na Psaume 109. Bible lobi na 109. Tala mutu, oya sala kamabe, bana na ye. Alléluia. Bana na ye, bakosala bakabo. Bana na ye, mutu anoka bangote. Bana na ye. Même bana banyongo na bango ba ofuta bango te bana na ye bakotinda même ba prière ba kopitala omula ba mal chance muso ezoyela biso tozoyeba te batelo kwa biso osala no mabete mutelo kwa nga bana babotanga na kalanga maboboto nga mwana Bruxelles na koni na Paris na Bruxelles bayebi nga banda bomwana na poto nga komona nga na poto eza mama boboto komona nga na yena no na Yesu te. Comme on a mère Thérèse, d'ailleurs, ça mutu mabete. Na simba kisite. Ndenge na zako stambola ngala mokili na aka likolo moko libanda likolo mona kati. Metala malédiction la famille nanga. Nazo tala ngo boy. Ngabi nzambe, malédiction ewuti wapi? Yes, oye ewuti wapi? Bandala uta Congo. Na kenda tina solo la famille mobimba batu bakufa. Natikala akala oncle paternel moko nzambe kama mtalobaki na ngaifola ke Congo banda la solola na oncle paternel wala na ketina kota village
na tali bango nyonso nzambe afungoli nga miso namoni ke ya un souci dans la famille. Alléluia. Kozala lokola ba 5 sages wana. Kozala lokola ba 5 sensés. Mais lokola ba 5 sages. O bazaki la l'huile na bango. O bazaki la Saint-Esprit. Saint-Esprit ayaka ko prévenir bango ke yo zolala. La bukate. Kuna si babandeli ba mwana. La buka. Ndebi yo za la distraction. Ozomona te place mwana oke lobby. Kuna mission eza kuna yo solali na butu. Saint-Esprit aye alobi mama. Oyebite. Alléluia. Amen. 5 sages. 5 sages. Mutu basalaki pasi moko éveillé. Bible lobi. Yes. Pour ayaki. Bible lobi le pour tarder. Mais malgré il tardait, et ils étaient éveillés. Donc biso to koko sala lobi ba instancé wana te. To sala ba porteur l'arche. Un porteur de l'arche. Yes. Il est désigné pour sauver la nation. Pour sauver la nation. Bible lobi ta Josué. Il faut bakatisa. Il faut bakatisa. Il faut bakatisa. Nini mai wana ya Jourdain. Maya Jourdain. Il faut bakatisa yango. Mais Bible lobi ba prêtre. Oyo ba porteur qui lâche. Il fallait lâche. Le porteur de l'arche. Il fallait pas ça le bosso pour la copie qui ça tout un peuple. Alléluia. Boy ko ça la porteur de l'arche. Obi ki sa libota mobimba. Obi ki sa meme na baninga. Alléluia. Na lobaka ngwer nyonso. Nzambe soko lingo utiliser mutu. Ako utiliser pour na ndako note. Soko kanizi ganta. Ako utiliser pour na ndako na yo. Yango moni nzambe atika yo. Yango moni nzambe azukipe yo mingite. Alléluia. C'est créé nzambe. Amen. Nzambe tanga tsoka mutu. Ezali ko pour na libota. Oyoka batu mususu. Avance mama. Nga mosakoli. Amen mama. Nga sosolaka bato. Oyoka tala mutu akoloba. Akobeta ba masolo minene minene nzambe alobaka langa boye nzambe alobaka boye ngabi yo. Yo mtu kenaka même pas église. Yo yebi nzambe te. Bo yebi histoire ya batalante. Akobotola ne yango. Apesi ne mutu mususu. Nzambe azala posa ya bafeneo te. Alléluia. Alléluia. Posa ya bakourage. Batu oyo batelemaka. Ozotala mutu oyo atelemi na lolenge na yo. Olobi non. Je dois. Alléluia. Yeboko nzamba lobi je cherche quelqu'un qui peut élever un mur pour la nation. Mais yo même mur, ya libota na yo. Ozokoka ko élever te. Alléluia. Tozala posa poko ya lelo. Basi wala ba mama wana. Bakende balongwa. Côté ya ba mama folle. Bakoma na ba mama sage. Karine, sage. C'est celui qui bâtit. Alléluia. Amen. L'essentiel. Amen. Ka yo moko tongi. Na mwana yo bota ozala souci na ete. Mwana bando bota ya zala ka échec. O mwana ngwa zoba mingi. Na yimpo za zoba. Oyo ki histoire Salomon te. Salomon akomi roi azali mayele te. Asengi mayele te nzambe. Nzamba pesi. Nga moko ndenge na nyewa nga moko. Nazoteka ta na longe mokili. Nasalika hanga la tonda de témoignage. Vina nga mobimba témoignage. Avance maman, avance. Donc, tangu ngai moko na bandi ba koteka ba magasin. Na bandi oteka ba sapato. Madame Jourdain lobi non Brigitte, tia kaka ko ba sapato ke teka la yo. Na banda koteka ngala banda koteka ba sapato ya marque na Bruxelles. Mutu nyonso yebi ngam tu nazalaki donc na kasaka kutu tinelo ya Louise wana. Batu nyonso bana yo sombe panga. Après na lobi ezo tambola bien. Na que ça cours de gestion pour na bana pe koteka la ngala ba magasin. Na sala magasin la ngala. Na quelle cours de gestion? Maye les athées. Mikolo donc ezaki cours supérieur pour nanga. Mikolo nyonso na belelaka Saint-Esprit, d'intelligence. Alléluia. Voilà là on vivre la mobile en français. Baso sekanga, baso monanga lokwa mutaliboma. Ozo comprendre ma communauté Brigitte, mais pourquoi tu continues à aller? Gabi, je crois au Saint-Esprit. Alléluia. Dans un diplôme de gestion d'entreprise, tant que engagé la engagé ngai na CPS ou l'état la biso. Ngai mutu la gérer qui cafétéria, il y a l'état, alléluia.
Alléluia. être parmi les 5 sages qui avaient leur lampe. Ce que ça, na l'huile wana, tout devient permis. Nous c'est comme pété. Place batu. Basa kolela yo so seka. Place batu balembi yo so bondela. Tangu batu batu l'espoir. Yo kangi kaka elikia. Ba 5 sages wana. Ba 5 sages wana. Ba yeba kike to komi na biso na ta ya apostasie. Po mwasi oyo aza na lui akoyeba temps oyo tokomi lelo. Mwasi oyo aza na lui akolanda bilobaloba te. Mwasi oyo aza na lui ayokaka lisusu te. Haleluya. Mwasi oyo aza na lui ayokaka kaka oyo ya nzambe. Haleluya. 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 Vraiment tozala kaka lokola ba 5 sages wana. Haleluya. Car nous travaillons ensemble au service de Dieu. Et vous êtes le champ de Dieu. Vous êtes aussi la maison de Dieu. Selon les dons que Dieu m'a fait, j'ai placé les fondations comme un bon conducteur, ou un constructeur, ou un apôtre Paul. Alors, j'ai placé les fondations comme un bon constructeur. Un autre construit dessus. Yaka na yo, kotonga likolo. Yaka. Mais chacun doit faire attention à la façon de construire dessus. Yaka na yo kotonga. Yaka na yo église. Yaka na yo kobondela. Yaka na yo kosala. Yaka kokosa batu. Yaka. Bibelobi. On les reconnaîtra par leurs lèvres, par leurs œuvres. Alléluia. On est au balacopie. Amen. On remonte à Ozozinda. Apôtre Paul Alobi. Ça attention. Modèle yoza ko construire. Les colonnes libanga oeza Yesu. Alléluia. Les fondations sont déjà là. Les fondations na 11. 1 Corinthiens 3, 11. Les fondations sont déjà là. C'est Christ. Personne ne peut placer d'autres. Alléluia. Amen. On peut construire sur ces fondations avec de l'or ou de l'argent, ou des pierres précieuses ou du bois. Mais faites attention. La manière dont où tu construis ta maison. Alléluia. Yes. Peu importe, les travaux de chacun seront visibles. Alléluia. Seront visibles. Amen. On les connaîtra le jour du jugement. Basi wana oya ba. Basi ya ba 10 vierges wala. Bango, basala ki evu. Ti mobali ya libala aye. Alléluia. Aye basala ki. Amen. Basala ki na l'huile. L'huile oye si la kate. Né de nouveau. Oyo Nicodème azangi kimia. Nicodème butu. Alobi na likamonga na yoki. Na kozanga kimia. Nicodème aye koluka mo. Alobi maître expliquer ngana na makambo. Oyo makambo su na yoki oyo. Et pas la biso kuna ba pharisien to yoka ngona lote. Makambo yesika. Donc ndenge na alia wa po gai na mona bokonzi ya likolo. Ivo kaka banda zonga lisuna libuma mama nanga. Alléluia. Que ba lelo yo so comprendre makambo. Makambo ba comprendre kaya. Makambo pour comprendre ngo. Il faut ça parmi les 5 sages. Oyo basala ki. Alléluia. Lui oyo kufa kate. Okomono lemba kapeka. Alléluia. Okokoma pe la langage de bateau ba loba ka binzambi. Okoma ngote. Car le diable est très malin. Il rôde tout autour. Alléluia. Adako luka batu na ye. Oyo akoboma. Oyo akokitisa. Oyo akobebisa. Yango wana. Yo il faut bima la distraction. Oyo okoma lokwa mwasi à l'autre. Alléluia. Le diable est trop malin. Réveille-toi. Toi qui dors. Ozala parmi les 5 sages wana. Obasaki na l'huile. Qui est le Saint-Esprit. Obayeba kita. Que ce soit que yemse bakabinzam atiki yo bibela bi quitter ces gens-là, ne fréquentez pas ces gens-là.
Alléluia. Psaume Yes. lobby. Voici l'homme oyo nzambe asepelaka. Eza mutu oyo ayokaka conseil. Alléluia. Ya bato te, bato mabe te. Bitoi na yo. Ekoki koyoka conseil ya bato mabe te. Soki bana bino Gloire à binza. l'agneau. Yeba liloba, loba ya bango ke Bible lobi na nga. Il y a encore 7000 hommes qui n'ont pas fléchi les genoux. Ils n'ont pas devant encore Baal. les genoux. Yes. Yes. 5 ça. Yes. Basalaki na l'huile. Alléluia. Yes. C'est Brigitte. Amen. Aza l'huile. Yango wana ti lelo na Yes. olobela makambo ya Nzambe. Alléluia. Oh, yabasa la karaba Bible. yokoro. Alléluia. Hey, yabasa karaba yokoro. Nazala baninga yange bele. Bafandaka na basa mindele bele. Bafandaka na ba province o ba église ezate. Bato ebele. Bafandaka na ba province ya musika ba église ya lakate. Alléluia. Tout est permis. Cet esprit, eza ya bato bakendaka église te. Eza ya bato oyo bafungolaka Bible. Oyo batangi, baza curieux. Moïse azalaki curieux. Kopusa na place moto ezobima. Na curiosité wana. Ne ayokaki Yahweh koloba na ye. Zala curieux na makambo na Nzambe. Fungola Bible. Amen. Moi je lis la Bible, Amen. Je lis, je ne comprenais pas. Soki na tangi ya le Saint-Esprit bandiro balanga te. Makamango eza boye. Alléluia. Kozala lokola 5. Amen. Kozala riche. Alléluia. Ki richesse. Ezali mutu oyo azala libala ya bien. Ozokanisa tout est permis pour toi. Alléluia. Oui, mosakoli mete. Pierre 5:8. Alléluia. Makambo oyo eza makambo ya molimo. Soko memi yango yo kitoko. Yo tela. Mobali aboyi yo. Mobali kokima ndako. Basi babwakela yo solo ya bilibabe. Ozo comprendre te omonaka mobali te. Omonaka mobali te. Bakelele leka yo na ndako. Mobali akima ya avance mama. Ozanga molimo. Avance. Mutu asala molimo mutu. Akoma akimia. Amitungisaka sute. Alléluia. Yes. Amitungisaka sute ata mobali alingi akende fete. Ye moko. Oba papa zela na penda repasser le eloko. Parce que ozali fondé sur le roc. Mutu azali fondé sur le roc. Eza mutu akoninga na sute. Eza mutu azala confiance na Nzambe. Ayebi ke Nzambe apesi nga libala. Soki Nzambe eza ya Nzambe te ekokabwana. Mais lokola eza ya Nzambe, soki pe eza ya Nzambe ekozala. Donc biso bana na Nzambe esengeli tostala plus Nzambe s'appuyer sur le roc qui est Jésus-Christ. Car Alléluia. Alléluia. En tout cas, Amen. Nous allons continuer le thème de biso. Alléluia. Amen. Ngana lobi. Amen. L'Éternel ne bâtit la maison. Toi qui bâtis, tu travailles en vain. Yangona même Bible lobi. Nzambe ko apambola kabaoya ye. Tango balali pongi. Donc moni ko lali no pongi. Oyebi no eloko te. Olamgaka la tongo boya no coup de film moko eleri boy. Ndeli pamboli no yango wana. Amen. Alléluia. Bible lobi tina nini. Yo mitungisa na koluka. Ozoko okele église te. Bana Nzambe apesa musala Nzambe ameminga. Nzambe apesa yo libala Nzambe ameminga. Otiki Nzambe. Ta musumwa prière wana ya mukie. Yango mutu esfungola ki mwa nzela. Mais yo moni 50 € ozozo ekoki. Mais non Nzambe aza Nzambe ya makamine. Nzambe aza Nzambe ya ba 50 € te. Nzambe amemaka bato na ye musika. Na tangi ba personnage ya Bible. Na moni baza bato minene. Bato oyo babineli Nzambe. Ba roi David. Et moi, azobine lamba te. Mais mutu wana comprendre qui était Dieu. Alléluia. Yes. Dieu doit être élevé dans nos vies. Tango balobi Dieu doit être élevé. Et la simba kamunyoso na sima. Libobo Nzambe. Et la kisi makamunyoso na sima. Alléluia. Balobi tokima misala te. Organisation. Mondela za kolonga la organisation. Organisation eso sanga biso africain. Organisation lokolanga na sanga ka église te. Ce qui tozala 4 jours par semaine na zawana. Nga l'église bagangela anga. Oza malade, pe malano. Nga bagangela anga na ba église. Te mikolo pe malano. Mambu shit, mikolo pe malano. La ba opérer nga ba opérer nga ba dioso ba ogangela anga.
Mikolo tolingo monote. Alléluia. Une femme. Amen. Avec l'huile. Makamu ngana loba keza makamu ya Bruxelles. Si on a le bien couteau la tanga ba église na zaka. Ba contredire ngai. Donc on sala la l'huile. L'huile wana. Et on peut so bakasi o Bible la kibiso. Bible la kibiso la foi. Alléluia. On la la butu bo ka oso baluka sa pongite. Cette espèce ba lamuko bondela. Lamuko bondela. Alléluia. On a mobali no place za kuna. Mwasi moko kuna. Asa deja la ba biloko wana balobi ezala kishasa wana. Ba soki bazala la soki bazala. Aso bongisa ko deja pia mobali no. Banda déjà ko sambela. Alléluia. Non, faut tout la Amen. ça la l'huile. Ezaki na mukolo musula la ya butu. Naza omona. Ah, la loti nzamba olakisanga lekilanga moko azakala Bruxelles mami. Nzamba olakisanga na kati ya jeep na ye. Azobaluka na autoroute, azobaluka. Mutune katani poil kwa soso. Na situka na pongi, na banda kolela. Na lobi, non Dieu, non Dieu, non Dieu. Na banda kobondela la 3h du matin, wana nalala kisutela wiki somo. Il fallait kaka na telema. Il fallait ka nzamba signale ga. Tant nzamba sokele ko bomba Sodome et Gomorrhe. Alobi na Abraham, yoza aminanga. Na koki ko bombelo makambo ngina sala te. Alléluia. Quand on a l'huile, on comme ndeko, on comme camarade ya Yesu. Alobi, si vous aimerez dans mes paroles, je vous appellerai plus serviteur. Je vous appellerai ami. Ami. Yes. Alobi ami. Na lamuka boy. Na bondela. Alléluia. Zowadi nsamba sula ngai. Ndenge mwana na ngai akosala accident la autoroute et mwana na nga mbala moko koma. Chance na lamukaki. Une femme sage. Na lamuki na bondeli titongo. Zowadi nsamba sula mwana ya ngai. Omoni kozala na bolingo. Malgré la pongi, nzamba la kisinga petit la moko ya confiance. Yokane mwana na ngai. Alléluia. Oh Jésus. Na bonde la pas possible. Dimanche na ngina ke l'église, mindele ba kempoli Na la mkakabwe na moni na rêve na nini na téléphone na nga. Oh désolé Brigitte, tu sais ton fils, il a fait un accident. Oui, c'est un peu grave, il est en coma. Eh! Batikeli nga message, na répondeur. Na kweya na kufa. Na botaka la moko. Na kweya na kufa. Oh Jésus. Oh Jésus. Satan. Okosi. Hey. Nga boko na banyo wolole alanda. Ma monsieur bimange salinga trouble. Na banyo wolole okosi. Yes. Yes. Okosi. Nsembe banjo bima. Na Hallelujah. Na boyi na kobanga te. Oya bakela kanga lekili kolo na se. Na kobanga te. Hata balobi mwana zana koma. Oh Jésus. Bengaka ye Jehova Rafa. Alléluia. Bakomi nasuka. Ngana bengaka ye omenisia. Alléluia. Nabanda nzembo a prophétie ye. Na kangami na nzembo ago na kangami na ngo. Na banjo bene la victoire, nzambe sa pienga victoire. Na lati. Alléluia. Na lati. Mwana ngazaka kota frontière ya Spain. Na lobi so na kesa ba distraction. Na lobi Seigneur. Yo babengi yo Emmanuel. Ozawana. Donc Alléluia. Qu'on soit parmi les 5. La foi c'est la folie. La foi c'est la folie. Na lobi na nzame. Yo omoni bato babenga ngandoki. Ba ndima la ndoki au Samuel, Yizame. Alléluia. La foi, c'est la folie. La binzame, la okenete. La Dieu, la mala lati. Voilà, au Samuel, la réveil de la foi.
Na komi na réveil de la foi. Maya miso toni nga la bilamba na ko adorer nzambe. Maya miso na so yem na ko adorer na seni ma pasteur na bi ma pasteur na yemba kanze momoko. Na yemba ngo ekangami ngai ebelongwe na mutute. Na ko banga te yeye. Alors après la petit témoignage, moi na la coma. Na lobi na nzambe 2 jours na ngina sola na mwana nga. Alléluia. Na ngina no bana mutu moko. Kote likia la Yesu. Ngati na leo. Lokola kaka batu bapambolanga yango ngala ko finga mutute. Nga batu bapambolanga. Na lobi na nzambe so mwana nga kufi. Ba onzima na zaka na yote yi nzambe la okerete. Alléluia. 2 jours, 3e jour la solo na mwana nga. Et si va pesa ki. Alléluia. Alléluia. Dès qu'on a la maman moko, le moi c'est côté. Il y a ma femme wana ba insensé. Insensé. L'autre. Azata la souci ali botalete. Nzamba lobi bo kende sikabwe. Yazo kansaka bisi nzamba pesi mibe. Aboyi koyoka mibe. Jésus pesi mibe. Alors c'est lui qui ne mange ma chair et ne boit mon sang. Ne peut être mon disciple. Yo boyi ko fungola. Yes. Oboyi ko comprendre makambo na nzamba. Soki ka kozala likambo. Yo wana komo luka nzamba. Mais nzamba amona bitinda te. Nzamba lingi basoka te. Sombelanga kabelanga pesanga nzamba na posa na bango te. Nzamba na posa batu balingi ye na mu cessé. Alobi na Abraham quitté. Abraham a quitté. Abraham a yebi place a okene te. Abraham a yebi destination te. Ayebi te eloko te ni te. Abraham a ke. Timbula nini Abraham a ozwa mwana te. Azozwa pe eloko te. Balobi foi ya Abraham elekaki tellement. Nzamba bengi ami. Tellement ulima. Atazo mona te. Ya lobi abakuka lobi. Ngala zela kaka. Na zela kaka. Alléluia. Abraham. Alléluia. Abraham lobi nga. Zela nzambe. Nzamba lobaki na nga. Babotine balobi nzambe ni. Po bango na ndaku na bango. Na mboka na bango bazalaki na banzambe nyonso. Nzambe ya kolia. Nzambe ya kosukola. Nzambe ya kotambola. Bazalaki na banzambe ebele. Basutu ne nzambe nini wana. Oh yo abimeli yo. Abraham lobi nzambe. Nzambe oyo asala mokili na likolo. Ye wana nde abimeli ngai. Elohim. Hallelujah. Abraham akangamaki na nzambe na ye. Ti azwaki oyo motema na ye elingaki. Yo pe il faut kangama na nzambe na yo. Po ozwa makoki na yo. Po bana na yo bazwa kimia. Po yo moko. Okoka kotambola librement na mokili oyo. Ata bakondana yo. Ke yo osali maladi. Hallelujah. Sambela. Kala lekilanga. Oyebi na ala lekilanga moko. Nde na leo nde na ganga boy. Trop de combat. Na ala lekilanga mama moko tata moko. Azala liboma. Azala na famille nanga trop de problèmes. Donc, lokola ka ya kufate. Donc ba pesa liboma. Lekilanga wana azala liboma. Oya na ninga te me o mususu. Comme ne mami mavinga. Soko tali na katia ba na katia di na nga mikolo na publier. Mwasi litoko mwasi ya mundele. Tout le monde a bandi liboma. Depuis 2000. Mais ti lelo modèle zoka swela ye. Ngabi boko mutabeli banda 2000. Ti lelo nzamba sokoka kubatela ye. Ti lelo nazomona batu musuku to babela kite bakufi to kundi bango. Mais ye banda 2000 abela. Depuis 2000 nzamba pesanga nzembo na profetiza nzembo pona ye. Ngabi lokola nzambe kaka apesanga nzembo pona mami soko tali na album nanga oya sika oyo ya avec Jésus j'arriverai. Nzembo ne za la kati. Bikisa mami nzambe. Likolo ya mami ne, likolo ya lekilanga wana ne na koma lisuku na kola makasi. Donc la luka nzambe na tanga parole ba livre la somba. Donc nzambe ba luka kaye. Na tangi bible na okopona malamu te. Na komo somba ba livre. Ngabi comment Dieu guérit. Na sombi livre. Comment la guérison divine. Na sombi. Comment chercher le Saint-Esprit. Na tswa liboma. Na zala leki na ngai. Azala kala Bruxelles na centre. Abela liboma batu yo sa Bruxelles ba yebi. To luka nzambe. Eloko kala yebi. Ngolu ya nzambe za ko batela ye. Alléluia. Alléluia. Alala kalibanda te bien encadré. Alléluia. Pe aza calme. Mais loko kala loba na nzambe. Na loba na nzambe. Na lobi nzambe na sala nzambe fe.
nzambe basala ke ve ana omoni ana tango aluki mwana azozwa te ayi kosala ve na nzambe abi nzambe nopieno nga mwana wana nokabela na ngai yo mwana wana asalaki ve koyeba kosala ve na nzambe soki nzambe apesi yo mobobali zongisa ye kuna na eglise encadre ye nga namoni bagrand pasteur oyo bazotémoigner si je suis comme ça grâce à ma femme nga nayebi bagrand pasteur oyo bakoma bahomme de feu bahomme mpenza nzambe grâce à leur femme azwa mwasi moko ya mabondeli mwasi moko oyo akutanaki ne ntango azolangwa me mwasi wana azali tellement chaud mwasi wana achange mobali na ye halleluya ata achange lelo te lobi te mais espère à la bonté du Très-Haut. Alléluia. Espère. Donc, ça sert à rien. Nzambe, ce qu'alinga sale la yo so boya kozong c'est là en échange. Non. Nga loba na nzambe, so ko bikisi mami na biso. Nzambe. Na ko bana ko déranger batu ba journaliste, baba uta bisika baba yo talanga. Baba yo zo photo langa na loba ki yango bomba ngo na loba ki yango nzambe. Soki kaka mukolo nzambe abikisi mami na biso na kozala mutali boma na ba église bozo bina na bino na koyaka kaka donc soki bozo bina na tango animation il faut la telema liboso na bino na komaka na nga danseuse na ba église nyonso boyeba ngai te tango kaka na koti na église na bino na telemi na tango bino bokobina botelema nga na kolakisa bino ke nakutu na nzembo nzambe asapesanga nzembo nakolakisa bamokili yo nzambe nanga nakoyebisa bango yo salaka nakoyebisa bango yo mobikisi yo mopesi kimia na nyonso do mosupe ezali ke nzambe yango wana nazolakisa bango ndenge babinaka mpo bango bazoyeba kobina. Alléluia. Gloire à la Poko pesa nzambe veut nzambe dans l'histoire il y a 10 lépreux nzambe abikisi bango 9 bakela bango ka moko azo ona oya kosenga merci pa nzambe nous avons un Dieu. Amen. À chaque fois nzambe apesi atali bala yaka kozongisa kaye matondi nzambe olingi na pele noni Jésus ayaki koforme ba disciple yango nomoni toobika Jésus ayaki ne koforme bandimi te na chambre oti bandimi baalaka te na chambre oti ka ba disciple na chambre oti bato bazalaki kaka bato babatizaki de feu Bible elobi bango nyonso bakomaki koloba balangi moko semblant balangi de feu na chambre oti Jésus avambata akangisi badisciple na ye apesi badisciple mibeko alobi tala ngai oyo nazopesa bino mibeko sango bino boyoki epala nga kokanga monoko te okutani na mwana na yo loba okutani na ndeko na yo loba okutani na moninga na yo loba balobi kaka te ifo ya koteya kaka kotelema na eglise non Jésus alobi sango oyo oyoki kokanga monoko te alobi soki okangi monoko te akesupli loin alobi tala makambo kosala okobengana bankoyi okobenga mabilima okoniata bankoyi okobikisa bamaladi azopesa mission wana na badisciple yo soko olingi ozala parmi les 5 il faut kota na kati ya mission na mission wana ke ntango wana yo okobengana bilimo mabe okobikisa bamaladi okomona ka mwana no aza na maladi na ndako oza na posa motu te oza na posa mama grâce te wana posa na nga te oza déjà na l'huile baptisé de feu okotala kaka olobi au nom de Jésus sors touta feti moko nalekela nga na Paris tosongi epai ya na biso ntango ya na biso afala na res tosongi na bandi priere boye namonaka alekela biso asuka akangami azokoka suka oloba te nazwa autorité moko lekela biso akweya abandi osandra ngabi bapesaki na feti mwasi éveillé lokola basengi sage kozala éveillé na Yesu ozobatela bandeko
ozobatela baninga. Amen. Hallelujah. Amen. Tika kitoko. Amen. Kitoko ekenda kitoko na bonzambe. Kitoko sa bonzambe. Ezali kitoko ya bunda. Hallelujah. Yes. Bible écrit biso. Ruth, c'était une dame. Une grande dame. Alléluia. Ruth, c'était une grande dame. Mais, alléluia. Na ki grande dame ne, malédiction insiste elongwa kite. Asalaki kala malédiction ne insiste. Bana insiste. Biso ba juif. Totala kabata ndenge wana te baposa na pepe mena biso te. Mais Bible lobi, Rich a osé. A tiens ma colonne à Bethléem. Alors non, moi j'ai besoin du pain. Je vais manger. Je vais manger cette nourriture-là qui donne la vie. Je vais manger cette nourriture-là qui fait grâce. Je vais manger cette nourriture-là qui donne la bénédiction. Rich a tika qui tente. Alléluia. Amen. Ko s'appuyer na beauté na yote. Ko s'appuyer te au monde Amen. Mosusu. Ozo s'appuyer au lati lamba. Yo na yo. Ngai nalobi ngai mama Yoshi, mama Migler, mama nalata aka grande marque. Mobali nanga aboyanga akela kolinga tufi moko ya papa. Mukolo wana na yeba kike mwasi. Il faut battre la libala na yo na bonzambe. Vraiment tolinga ki vraiment ngai nalobaka pona koloba la mutu boyete, mais vraiment tolingaka topesa vraiment témoignage, ça fait vivre témoignage. Ozomona, awa Jésus azolo na Matthieu 16, Jésus azolo bana Pierre, Simon Pierre. Awa na bani na 15, Jésus leur dit, mais vous, qu'est-ce que vous dites? Qui suis-je? Mais Pierre, kaka na mayelo ya yemoko. Akoka koyeba te po bazalaki quand même ba apôtre belé, mais pourquoi quand Pierre yakene koyeba? Parce que Pierre azaki révélé, azalaki mutu moko abana ko tambola na mulili te, azalaki mutu moko azalaki déjà élu de Dieu, sans kutu yemo koyeba, sans ekokisama, azalaki déjà élu, yenda azalaki na ba biso ba Pierre azalaki na ba défaut ba casse, yango ngala lobaka na kosala lokola Pierre te, ba défaut wana ye. Le Saint-Esprit paye na nous. Alléluia. Donc, mais Jésus a tout dit. Et alors, il dit Simon, fils de Jean, tu es heureux, en effet. Non, Simon n'a 16. Simon répondit, tu es le Messie, le Fils du Dieu vivant. Alléluia. Alors, Jésus lui dit, Simon, fils de Jean, tu es heureux, en effet, ce n'est pas une personne humaine qui t'a fait connaître cela. Mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Ils ont ma camoumus bombami. Pour yango vivre yango. Ils vont nzambe kaka à permettre. Moi si wana oyo samaritain. Yé. Alors je vois que tu es le Messie. Alléluia. Je le vois. Amen. Moi si wana zalaki révélé. Alors je vois tellement moi c'est moi qui la possède mai azalako zwate mais zalaki la mukolo mususu akutali na mai wana qui était le Saint-Esprit mbala moko na révélation qui est le Christ. Alléluia. Donc ça la base sur la révélation. Moi tu as révélation à ce fois kasute nzambe soka solo bana yo okomi lolendo na mutu azala maladi na Congo nzamba koya ayeloba no na butu ayeloba tala bondela kuna basoloba yo mwana no tikaki na Congo aza maladi bondela nzamba so peso ngai mwana leki na ngai akufaki to banje bondela nzamba pesi ngai lisese apesi ngai lisese ya roi David bamona monike nzamba oboma ye nzamba lobi mais mwana wana o roi David abotaki wana moni teke na bomaki po azalaki mwana ya malamu te ngabia na boyi koyebisa bango nalobi kaka tobondela kaka me nzambe asa prepare nga koboma ye. Alléluia. Kosala na nzambe. Alléluia. Simon, c'est mon Père qui t'a révélé ces choses, car na mutu okoki te. Voilà pourquoi
Et moi, je te dis ceci. Tu es Pierre. Et sur toi, je construirai mon église. Parce qu'il y a ça déjà, Pierre. Mais pour Awa, ma personne sont 2 pierres. Pierre, tu es Pierre. Sur 7 pierres. Libanga. Donc, mikolo ya église oyo ya yo, mikolo ya motema na yo. Nga nzambe na kotonga ndako. Parce que motema ezali biso, tozali habitation ya nzambe. Yo moto, oza habitation. Yo habitation la kini. Nzambe kati na yo. Sikoyo, yo sutambola la nzambe. Sikoyo nzambe aza tellement kilo. Nzambe aza tellement puissant. Nzambe bato nyonso bimela. Basa batu oyo babongwana. Ba batu oyo basala makambo ya minene. Basa batu oyo moye o mesire bango ezate. Sikoyo yo chrétien. Balobi yo oza habitation ya nzambe. Sikoyo habitation ya nzambe. Makambo yo zo sala. Ezo cohabite na habitation ya nzambe. Habitation ya nzambe. Soko fungoli monoko. Il faut bayeba ke wana aza habitation ya nzambe. Soko komi quelque part, il faut tika bénédiction. Alléluia. Soko komi quelque part, o tika aka malédiction. Bomona na lute. Ezi mupaya moko boy. Bandaka mupaya wana ya. Okobaka problème si problème. Alléluia. Nous sommes les porteurs de l'âge. Dans la Sika, Bible lobinanga, il faut la tika le pamboli. Alléluia. So na kutaki maladi wana. Il faut na songi, il faut pas benganga. Balobanga quelque chose. Alléluia. Alléluia. Les porteurs de l'âge, on les reconnaîtra. Alléluia. Par leurs œuvres. Même la Bible. Alléluia. Gadi na liawa, mosali na nzambe nyonso na sala na ye. Na kati ya Bruxelles, a koki kolobelo kote. Soki ngala zukuna yo na musala na nzambe okamwe même osate na susala ngona zoboma nzoto na susala pena lokola ngai nde pasteur na susala lokola nga mama pasteur mais pourtant ngala lobaka ngakutu na sakatana eloko moko te na sa même pas na idée la fungula ke église eza eloko moko lobela ngelo eloko te donc eza donc ngande ya lewa na sala missionnaire haka mutu ya kotelengala mais soki oui, nangala lobino oui. Oui, nangeza oui. Donc, il faut te pesa. Il faut te pesa. Oyo par na biso. Nzamba za la par na ye. Biso peto la par na biso. Alobina apocalypse. Na so beta. Yo soko fungoni ka motema. Ngala okota. Na so beta la porte. Fungola kata. Amen. Kanisa Yesu. Amen. Zambe. Mokonzi la makonzi. Azo beta la eka. Alléluia. Ayane kufanda, abala kulia kabino, abala kukote la kabino, abala kubunde la kabino, abala kubikisa kabino, abala kupambo la kabino, soka moni malédiction ye wala longoni, soka moni mikakata na longoni, soka moni pasi ya do akoti makamula yo, nzambe asala porte. Alléluia. Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Vraiment, Nzambe. Gloire à Jésus. Il faut amata. Il faut asa lever. Gloire à Jésus. Il faut Bible lobby. Ce qui vient à lever. Et ça, absent total et ennemi. L'ennemi a koya. Gloire à la Nzambe. Asa lever la libota lo. Ngai na monazo expérimentaire lo. Ko koma na Nzambe mingi. Gloire à Jésus. Ngala mutu abatu. Nga zaki mama bikabakaba. Mama kaba talate. Mutu ya batu. Na tika nga grand gagnant d'âme. Si on a une église, na kokoya même tout de suite na 50 personnes. Mais na so kota kaka motino, na so kota motino bato bakoma kimanga. Omona kasu batuté. Mais tant na sakela mokili. Mutu abatu. Siko bakasute pourquoi? Okomi moto. Mutu nyonso so akoyiko différent. Alléluia. Attention benga omona mutu okima. Alléluia. Tout ça là, ba porteur de l'arche désigné pour sauver un peuple. Alléluia. Car Samba Zolo Josué, le kola Moïse a koufi. Ngai, na ponyo kaka, poli bota oyo, ebika ekota la kana, à travers yo.
Sala attention. Bible lobi sala attention na mutu azo yoka makambo oyo. Nzamba ako comprendre mutu ayoki na ete. Mais yo, utiaka ka litoi na yo so biso to oloba. Bible lobi sala attention. Tango zo yoka, ozo zwango pamba. Bible lobi sala attention. Alléluia. Totali Matthieu 7. Amen. Matthieu 7. Totali sibiso deux maisons. Celui qui écoute toutes ces paroles et m'obéit, c'est celui-là ressemble à un sage. Alléluia. Alléluia. Le sage construit sa maison sur la pierre. Yes. La pluie tombe, les rivières débordent, le vent souffle et se jette contre la maison. La maison ne tombe pas parce qu'on a posé ses fondements sur la pierre angulaire. Alléluia. Qui est Jésus-Christ? Amen. C'est lui qui écoute mes paroles et ne fait pas ce que je dis. 26. Je fais, mais celui qui écoute mes paroles ne fait pas ce que je dis. Celui-là ressemble à quelqu'un de stupide. Zoba. Celui qui est stupide construit sa maison sur la sable. La pluie tombe, les rivières débordent, le vent souffle et frappe la maison. La maison tombe et elle est complètement détruite. Tous ça obligé de construire sur le roc qui est Jésus-Christ. Fondation solide. Ata eye gauche droite. Moi nazala koma nalati la kebina. Ngabi yes you eh Samuel. Hey yes you. Moi nazala koma you. Lokola mutaliboma. Nga l'église langa. Pasteur Guy David. So ngala kwa toko adorer na tango adoration. Pasteur akataka na fungoli miso bado talanga. Pour yo soko kosaka kwa adorer. Motema ongala adoraka Nzambe. Il faut tala oloba oh fiyo nani. Ata moyembi na biso nani. Oyo se musali na Nzambe azaka na Paris oyo. Beyu ciel. Mbala liboso yakala na réveil de la foi. Soka oyokanga. Aye palanga. Ndenge wana nde toyebana. Alobi oh mama. Nde nyonso adore Nzambe boye. Olekelinga. Alléluia. Parce que Dieu doit être élevé. Il doit être élevé. Il y a moi là, ma docteur, madame Mavinga, tais-toi. Les cordes vocales sont abîmées. Ngabi, j'ai un Dieu. Alléluia. Qui produit les organes du corps. Alléluia. Un Dieu qui change les pièces qui sont abîmées là. C'est ce Dieu-là qui change. C'est ce Dieu-là qui te change. Qui comme une phase, il y a cancer. À ça changer. Il y a ma pièce. Il ne faut pas, docteur Undoki, à condamner. Alléluia. Yes. Voilà Jésus. Amen. Ayaki ko former ma disciple. Ayaki ko former ma dimité. Tant que yozo tika la phase, il y a bandimi. Au moins il ma Pierre. Parce que formation ya kindu ya bandimi. 3 ans. 3 ans on attend ma formation. Pierre a mis la kibilete te ake wanga la Yesu. Alléluia. Amen. On la fonder. On se la tire. On se la baptiser de feu. Alléluia. Si on est baptisé de feu, pour baptême wana, équipaka langote. Alléluia. Équipaka te baptême wana. Mutu nyonso kako ya kobelela ye. Azu yango. Yes. Alléluia. Alléluia. Mutu nyonso. Alléluia. Mutu nyonso belela ngai na koyanola yo. Alléluia. Alobi yango na pluriel. Invoque-moi. Nzamba zolo bala mokili mobimba. Du bout de la terre jusqu'aux extrémités. Belela ngai Yahweh na koyanola yo. Alléluia. Alléluia. Et c'est bien que banzam. Même à tozolela. Pasi. Et ça l'a aveuglé. Pour passer aveugle la kabatu. Mais ngai sengola nga pasi. Et ça l'a aveuglement.
rejet nanga esalaki nga aveuglement te refi nanga esambili osi bomona nasali 2 albums bomona 2 albums nga nde nalia premier album nanga nasali na 99 na 2009 ya mosusu nasali na 2011 natikali oyemba ngo te babi bacode vocal no ekoki mo oyembe ya te fanda wewe kosala cd eza combien wewe kosala cd osali cd obibisi moko nini moko nanga nyonso basalela natikala koyemba ta cd yango te e bayembi mpe bango mpe babwakisinga balobi alongwa kuna ye ayeba oyemba te azakala fois te alongwa kuna mais iloko moko te apote Paul alobi rien ne me séparera de l'amour de Christ rien alléluia dalobi nzambo ya pesa banzem aliboma te nzambo ayebi ye azala pièce de rechange alléluia balobi on peut rien pour toi ngabi ale bolongo nanga kuna nzambe la bolingo na ye aya tie maloba tie nga parole nela kuma kote a remplacer abi mwana nga na kitsola motema po komi na souci ko sala album 2 albums ka jeune sur jeune kombeleki bolamgala tongo boy voix ekauka bolamgala tongo boy bakati bino kurate minda kura esota 2 jours kura yate quel combat jeune sur jeune 40 jours sur 40 jours nzembo ngo oyemba te eloko te ni te nzamba kiti atali albi oh mwana ngo azunzima kaka mwana azunzima kaka bazo finge partout baboye partout mais azaka na ndima te na pese parole alléluia mwana kaka ma papote Toussaint Lanvers mwana tozokele ko bondi ko yekola koteya mwana kaso abenga mama grâce yaka tuteya na biso la butu tosali veye na biso ya teinga ngala teiye biso mbalikaka ya teinga ngala teiye biso mbalikaka na ndako na soteya bakiti na soteya ka bakiti so na teina tauna lamka so na utambola nzela cet esprit ko balanga te place wana omoni place wana ifalo lo baboyi a place wana alléluia alobi amen yango wana nasalaka soko balika kombo ya Jésus nasalaka nanga na kimia te nakokaka te kombo wana bolingo mais pozo bolingo wana il faut yo pe opesa quelque chose opesa alléluia il faut pesa alléluia oui biso to ba apôtre Paul alobi tango ngala kutalaki na Yesu nakendeki direct ezala ngo makambo na lobe ezalaka nzambe batu te muto alobi na ngala loba po so muto alobi na bebe banzembo na kolobela ngo modèle ote na kosalela ngo pe modèle ote donc vraiment esengeli tous à la disciple ceux que tous à disciple alobi je serai avec vous jusqu'à la fin des temps si tu es disciple pour moi yo ozo yano la tâtonner ozo yano la baseki après on va koloba nzamba ngo ya lukuta yo nde lukuta nzamba koza lukuta te yo ndo yena maseki na nzambe basakala kala ye ngaboy ngai femme de luxe ngai ya bato ya bayebi nga poto ngai mwasi ya kombo na tikila nga nyonso ngala yaki na nzambe na bomengo na ngai na yaki na bambongo na salakala bambongo des voitures so la oyo mais na bonzambe na komi pauvre mais na somo na ngo elengi moko elengi yango na okomprendre yango te mais elengi yango epesi nga vie ebateli mpe bandeko na nga mokolo mosusu leki na nga ameri poisson leki na nga ameri poisson na Bruxelles nalali na ndako nzambe abilanga telema 6h du matin nzambe abilamuka banana kobondela mpona leki no wana napanda kobondela ngabi poni nzambe azula musanga nzambe aola musanga bondela na banjo bondela na ba 7h du matin ngabi kuna so bondela kalo kwa azoba kasi nabenga pe nano nayeba pourquoi na bondela banda kobenga mutu ngo banda kobenga mutu ngo na sokete banda kobenga mutu ngo na sokete banda kobenga mutu ngo na sokaite na bangi kabi nzamba lobi na bongo na bandi sikola diko bondela ngo sérieux na koti ya langue na tiki ko bondela ya maloba na koti ya langue tangu ngala ko bondela zone asemela ki poison sikoyo mutu oyo kambaradi na ye moko azokende musala na tongo ayuki posa masuba alobi muninga la ngala kawati nakene nanu kosuba mbangu bona continuer bona yoki posa masuba akota kabo yakuti mutasi alala na mabele furufure ezobima nzamba tinda eka mutu asalaka cours de secouriste mutu wango asalaka cours de secouriste tango akotika na ndako abandi première soin alléluia
niko réanimé ndeko na nga asandi ntango asandi ambulance yaki Yesu asanzaki kala tulinganda Oh Jésus. kosala na nzambe ezali Yes, alobi na Abraham yes, nazo kokende koboma Sodome et Gomorre ayebaki ke na yes, Sodome et Gomorre Lot neve na ye azalaki kuna yes, alobi Abraham nazo kokende kuna koboma me nakobomelo makambo oyo te esengeli nalobela yo Abraham nalobela yo mpo yo oza ami na ngai yendela moseke ya bababa Abraham abandi intercéder alléluia Abraham abandi intercéder intercession ya Abraham eyoki ekiti emati lokola malasi mpaka malasi oyo batumbelaka ntango ekoti na matoi ya ntango ekoti na basolo na ntango ntango alobi bo ngai nzambe naza oblige nasala grâce bible elobi quand le juste crie l'éternel attend quand le juste crie éternel attend qui est juste. Yes. C'est celui qui marche Yes. dans la crainte de l'éternel. Yes. Voilà Yes. ce qu'il y a la biso. Il y a la biso à Dieu bomba. Yo, il y a un coup de ça qui na voiture. Il y a un coup de ça ko. Ozo zelani. Ngabi o. Na sina tinda ki yes. Il y a la biso à sili ki na téléphone. Abi yo zaka ka boye. Il y a un coup de ça ngai to kende ko. Oza wapi wana. Ngabi o. Na kota ka autoroute. Na kozwa yo me distraction. Oh, mais na tango wenda. Oso barabi mutakwai kula ngo kufa. Ngasi ko la koti na autoroute. Na yela zwa yo. Po ngala yo. To kufa na autoroute la panique ou bien nini. Ngabi na yela ngate ngazo sambe. Na teti. Na yebi nzambe. Na lobaki na témoignage na nga. Si j'avais commis l'iniquité, l'Éternel ne m'aurait pas exaucé. Yango wana. Tolinga nzambe. To yamubimba. Nzambe. Azala posa ya mitema na biso. Azala posa. Alléluia. Pour sauver tout un peuple. Mais est-ce que so ingala kana distraction? Parce que nzambe nga ulo balanga. So na kana distraction. Muna pe bokepo bokundi mutu. Mutu pa kei. Mutu pa kei. Mais non, j'étais à l'écoute. Matoi nangai. Alobi yo lokolo za sentinelle. Soki ka batu wana bakufi. Ngai na kotuno makila ba. Makambo nzambe ya mutuya. Yango ne sengeli to yeba parole. Na sina lobaki yango lelo to kumata ya grâce. To komi na biso opetika na YouTube. Olobika Bible, écoutez la Bible. Olobi lelo na écouter Jean. Koyoka nanu Jean. Misala Yesu asalaki. Koyoka nanu Jean. Tika nano ba jeunesse kuna. Tika binoko wana nyonso. Wana eza kaka ba vision oyo bapesaka ya Christ. Yo banda kaka na Jean. Tika ba Matthieu. Yes. Oh Yesu azalaki bébé asalaki eloko te. Yango ti lelo ba catholique babondelaka Yesu ya bébé. Mais yo banda kaka Jean. Fungola kaka betaka na Google. Écoutez la Bible. Yes. Jean. Yoka Yesu. Silisi Yesu. Kota ba apôtre. Alléluia. Yes. Yoka yango. Okomona mbala moko lamuki. Yango no moni. Yes. Bato lokwa biso nyetinga nga kota catholique te. So toke kunde bembe na zela kalibana. Po na tangi na Bible lobi na Corinthiens mobali moko te akoki kolata ekoti liboso na Yesu. Siko ngala kokota kuna na moni mibali nyonso baolata ekoti. Bible lobi na ngabo koko sambela bikeko te. Mutu ya ko sambela bikeko alaka mama babe. Tokoma kuna, tokota kuna bana moni baza ko sambela bikeko. Koyeba Bible ekokangola yo, ekobikisa yo. Gloire à ekobakisa Alléluia. mikolo ya mikumba eza malamu te. Donc tengeli toyeba parole. Soki toyebi parole, tokozala fondé sur le roc. Alléluia. Ngala yo na saka beaucoup plaisir te. So bengi ngala anniversaire, o sala anniversaire na oyate. Ngala yaka anniversaire te. Oh, les autres ont fêté anniversaire à pasteur l'église. Bon, mon angate. Na oyate. Parce que Bible lobeli nanga 2 anniversaires. Ngala oza mwana bima. Na yebaki nano nzambe te. Na yebi nano parole te. Biso na bima anniversaire to benga ngo ba fête ya bitambo. Omona yo mama ya libota. Ozo sa anniversaire obimisi mbongo.
bakumu muna obimisi ofuti ba traité ofuti ba salle obimisi 10 000 euros. Mais c'est la folie. Anniversaire place nde bate bakataki mutu ya roi ya nani ya Jean-Baptiste na anniversaire kaka anniversaire Bible na koma chercher na anniversaire balobela ngoka batumi bale na Bible. Hérode na Pharaon batumi bale ba fêter anniversaire yo chrétien okosala ba projet na yo ngai na ngina ba commerce mbongo oyo natiki yango na maboko ya Nzambe nakota na chaîne po Nzambe apambola yo ozwa 10 000 euros. Ok, osali anniversaire osali ba fête ya mitambo bandoki bakoya kaka wana koamvute yo bakoya kaka kotindelo mipepe mabe wana o bana na sala fête wana namona nakoma maladi bana na sala fête wana namona ka on dirait makambo na nge changer bana na sala eloko wana biso na bima tobenga ngo ba fête ya mutambo mwana bima moko te afetaka anniversaire bateya biso na bima na bima bato afetaka anniversaire biso na bima tobenga ngo ba fête ya mitambo kanisa bakata chanson oyo Joseph abimisa alobe alimbolaki ndoto la prison bakata ye mutu kaka na tango ya anniversaire ya Pharaon sikoyo kaka bato mibale anniversaire eza fête ya bapayen Bible elobi yango eza fête ya bapayen eza ya biso bala Nzambe te omona mosali na Nzambe ngako ngaza disciple à Jésus nga même pasteur ozo fêter anniversaire tu dois faire ça chez toi cher omoni cher wana Nzambe ça sert à porter la vie. Nous sommes les porteurs de l'arche. Yo kotika ndako na yo oya musala anniversaire kaka kati na temple ya Jésus. Non. Place babomaki Jean-Baptiste ezali na anniversaire. Donc tobanga Nzambe totambola selon Nzambe nga vraiment nasalaka vraiment nga naza ndenge mais naza trop dureté mais nalingaka vraiment makambo mususu Bible lobi vous ne pouvez pas juger bapaye tokoki ko juger bango te mais ceux du dedans Bible lobi na biso ceux du dedans yo yebi que Jean-Baptiste bakati ye mutu likolo ya anniversaire yo yebi na kati anniversaire na kati ya Bible ba anniversaire ezaka mibale ko bana na Genèse mais Bible eza munene ndenge ni anniversaire balobela ngo ka mibale kaka mibale kako bana na Genèse ti Apocalypse balobeli ka Genèse nini anniversaire mibale nga batu nyonso bavivaka na nga même famille na nga même ba petit na nga confiance même baninga na nga to basali ba anniversaire ba invitaka nga te bayebi ke akoki koya te nga nakenda biloko mibale nakenda mariage nakendaka matanga wana okomona nga nazali présent parce que natangi Bible elobi il faut lela na bao baza kolela Bible elobi esika ya matanga nde bato batoka mayele nde conscience esalaka alors ngai soki ozala matanga omona nga wana soki ozala maladi na hôpital omona nga wana soki osali anniversaire omona nga te parce que Bible ebangisi ngai namona mosali lokola roi lokola Jean-Baptiste bakata ye mutu ka pour l'anniversaire c'est dégoûtant. Alors vraiment c'était la parole. Gloire à Jésus. Je suis venu bénir quelqu'un naloba qui t'aime nanga ya année t'aime nanga ezali la victoire en Jésus. Donc na année makambo ya bakhypocrisie na lingi yango te nyonso kaka t'aime nanga ezolingoloba dako bana koloba ngo tola posa batu babika tozala posa batu bakatelema bamateya oyo bateyaka biso pesa kaka okopamwama modele onga na pesa modele onga na pesa modele onga na pesa yango ta mosusu mpe nakufa te me Nzambe azala reconnaissant modele onga na pesa ti lelo napambwama te halleluya naye koloba na mwana na Nzambe kolanda Nzambe te ka po apeso Nzambe asala motu nyonso te mpo ka apambwama na mbongo tala neti nga bénédiction bananga na ya na Nzambe na famille nanga bato bakufa asu te epuis epa na biso bato bakufaka toala malédiction ya liwa
mais bandanga na yana Yesu mutu akufa lisusu te nalekela nga azala liboma abela liboma depuis 2000 ti lelo aza lekela nga wana ameli poison nzambe alabusinga bala kobondela ntango tokenda ya na nga tokendaki ba 15 heures tala nanu tata toke 15 heures na keso ya na nga biso wana toke ntango toke nazokota kozala na nzambe ya folie naomona nazala lolendo nabi eloko eza te eloko eza te nzambe alobai na nga nalamuka nabonde malamu nasalaki mpo natosaki soki nabondelaka te nalingi naregrete me lokola kala tosaki nde nabondeli ntango toke oyo bazosala dernier examen bapesi ye bacharbon basala dernier examen ntango kaka ye docteur alobi non vous pouvez partir donc tokendeki kaka mpo tokezwa ye nzambe atikaki kutu talala na hôpital tala tolinga nzambe tobanga nzambe nzambe aza bomengo na biso halleluya nzambe apesaka bato mayele nga nakoma mayele nga natika classe na lishasa na 6e primaire na makambo nzambe bachercheur nakoma kaka kolukaluka kokoma na écriture ebonga na français na comprena français nasenga Saint Esprit nasali première album na France na lingala nga mi Saint Esprit mais église na ngai eza mundele pasteur na ngai aza mundele ondenge nini yo ozopianga banzemba na Saint Esprit pianga banzemba français Saint Esprit eyeyelanga banzemba français deuxième album na nga banzemba nyonso français nalobi na Saint Esprit me nga nasambelaka na église ya mindele nga nabondelaka na lingala nalingi na bana kobondela na lingala Saint Esprit ayi kopia komemela nga français naya kobondela nakoma koteya na français so omoni nga nakotatone moke c'est que Saint Esprit aye nanu mpena malamu te so Saint Esprit mena aye mobimba omona français na nga ezangi na foti tala la foi c'est la folie vraiment bopamwama au nom de Jésus vraiment alléluia vraiment c'était la parole c'était la parole eme na biso ezalaki ata osali kotonga soki Yesu atongi te oza kotonga ya pamba psaume 127 alléluia vraiment nzambe amen merci gloire à Jésus vraiment la servante de Dieu pour l'opportunité que tu m'as donnée pour la considération amen. Vraiment que mon Dieu te bénisse bibelobi oya kopambola yo penga nzambe na kopambola ye vraiment sois béni amen. Toi et ta famille vraiment libota na yo tika ete lokola bibelobi na biso d'abord le royaume et le reste tika ete le reste et accompagner on a libota na yo na ministère na yo je le prophétise tant qu'il prophétise au nom de Jésus amen pamboli mutunyo ouais azalaki na biso alléluia gloire à Jésus, gloire à l'agneau. Merci Saint-Esprit, mes bien-aimés dans le Seigneur, on était vraiment bénis. Dieu nous a parlé et la servante de Dieu, elle était vraiment claire. Et nandimi sami ke moko na biso na katnesiko apambola miko uta na nzamba lola. Mosali na nzambe alobi nyonso moyen ya kobakisa lisusu ezali te ndeko za na kati nesiko yo yeba ete nzamba lola alobeli yo alobeli biso et azo continuer kolobela biso parce qu'alingi tozala ba femme sage basage femme pardon oyo bazali bazo bâtir na kati na Yesu Masia mosala nzambe azalaki clair etikete lola epambola moko na moko lola ebénir moko na moko temi oyo esili te tozokoba nango lokola toza na début année tokoma nango tina fin de l'année pardon tina fin ya mois janvier tozokoba na temi oyo et par la grâce de Dieu tozala na baservante de Dieu misusu oyo bakoleka mpona kolobela biso de la part de Dieu ndeko ozalaki na kati na esika tikete nzambe alola pambola yo nzamba lola bénir yo yo muto partageaki yo muto invitaki lole pambola yo e bandeko nyonso bako rejoindre message o na sima tikete lola eza na bino favorable au nom de Jésus nazongisi maloba epa mama na biso la servante de Dieu pona ko clôturer programme oyo avant tokata au nom de Jésus amen ben na pamboli moko na moko eloko kana ningaki na lobalabala na nzambe vraiment
tozala na bolingo pe bolingo ezali eloko moko